pai wapi ya kindaki kuluka mosolo me machi zoki nde mabepo na nini na telefone ya mobali na ye eza kolekate yango pe ba médecin ba monike il faut toujours avanda awa jusqu'à ce que solution ekozuama mais mbeto ya hôpital yango nde pe makambo ba patient ba komi moi trop il faut mamala na mabele mwana pe oya si abika kala olea zonga na ndako ekomi mwa mobulu mama kufatana na jambo namna tuliongea jana leo tena tunakuya hapa tunasikia kama bitu biko benaenda mbaya bana kutia chini unaanza kulala chini bila kulala kukitanda utuelezee kwanza ile jambo inafika namna gani sasa ile jambo inafika juu ya kutokulipa wananiambia nishuke kukitanda hapo juu siwalipi sudi wengine wapate kwa kuikala. Wewe wananishusha ukitanda, nishuke, nishakuwa chini. Juu sina makuta ya kulipa. Très cher téléspectateur ya Mama Liputa Television, Mama Nabiso, Lobby, Bolandaki, Tolandaki Biso Banso, émission Nabiso Wana, ya cri d'alarme parce que le londe makambo, boyoki lisusu ke, ekomike, alala na mabele pambate, et sali un mois na deux semaines aza kofuta hôpital été et kozala bien que atiki la ba patient ba nouveau pe na ba nouvelle hein ba malade ba oyo ba ye bongo kokota na kati ya hôpital atiki la bango mbeto mama mutuna msusu ezali to yeba na ndako ndenge nini ozo kubika ndako pe eske ozana banyongo ubye ndenge nini mama eske kunyumba nako na muno uko naishi uko na madeni ya nyumba ama kule hauna madeni kunyumba nako niko na deni ya miezi 7 njo dolari makumi $10 nye niko nayo ya deni kunyumba nako viku anza niambia batanifukuza jusi vipe nyumba hali ya kukulisha watoto nayo hakuna. Kukulisha watoto inakuwa ni shida, nende nifuliani, nende nifanyiziani ikazi kunyumba niwa napata na mimi msaada kusudi watoto wanakuwa. Neza shukuru kama wanaweza nisaidia na mimi kunipatia hata basi msaada ya kufanya kabuchuruzi, pembeni mbarabara juu watoto wapate gisi ya kuishi na kunisaidia juu ya ku nilipia basi nyumba. Neza nisaidia sana. Très cher téléspectateur ya Mama Liputa Television, Mama Nabiso na bokuse ya lobby ete ndako, ça $75, oui, yango nepe eza nyongo oye, aza nango na ndako, mais epa na ye na maloba na ye na bokuse, neti toza ko limbo le labino, très cher téléspectateur ya Mama Liputa Television, bokipe koye ba ete, alobi ke lisalisi ya mwa mulunga, mwa commerce ya muke, eko zalape mwa malamu, pambate akomi kokende kosukolela bato basani po bapesa ye 200 francs congolais soki asukoleli moto bilamba bapesi ye 1000 francs congolais eza meme 1 dollar ete po na ba ndeko oyo babotami libanda ya Congo soki boyoki ba 1000 wana eza meme donc eza 0.5 ya dollar donc 1000 francs wana soki asukoleli otala ebelango ya bilamba nde bafuti 1000 francs yepe ayebi ndenge nini ya kusomba meme ata songopo bana balia mama kufatana na hii jambo na mune kona endelea sijue sasa msaada ikipatikana unaona ba mupatie nani na mtunie boe musolo ekoki kozwama paske toyebi na Mama Liputa Television botika ka vrema biso te boyo kisaka biso sonite na ba abone na biso na ba mama na ba papa na bana contribution bo sala kango kili kili yango soki ezwami ye alingi mbongo wana ekoma epa ya nani poke baya ba libere na hopital mama tunakutilia tena swali franga ikionekana unapenda ilipiwe na ioneka ifikie nani ifikie tu kwa hii televizio yetu yenye tuko naongelea hako juu na njoo kwenye msaada anaweza tokea ya kunifikishia naweza hapa téléspectateur ya Mama Liputa Television boyoki na maloba na ye alobi ekozala malamu soki bo contacter toujours Mama Liputa Television pona ba aide na bino pona ba soutien na bino o bolingi bo sala mwana ye wana aza komela banda tongo nano aleite na ebi pete soki aza komela nini po mama oyo tolingi to tunde mutuna soki sante oyo biso tomone nango awa
bilile ko sabiso te soki sante obiso tomoni awa soki sante obiso tomoni nango awa nde azala kape azalelaka bino moko boyoka na réponse naye mama est-ce que i sante na mona tuna kuona nayo hapa afya nyoko nayo njo tu ivu na kwaka ama binakuwa na mna gani na kuamu nini lakini naisha tu juu ya kugonjwa hapa kwa hospitali na mie na hakuna gisi niuze dawa na sina na gonjwa hapa na kula sikuli sante nilikuwa nao ya mzuri lakini naisha tu juu sina vya kula tu na sina kwa kulala kwa mzuri. Mama susinde makambo yango isalike amigrire koleka kwango ya biso ya bakongo donc pasi makasi donc bandeko na biso tu ya MLTV mama liputa television on se dit à tout à l'heure pour un nouveau numéro bino moko boyoki na maloba na ye ndenge nini mama na biso oyo asali vraiment na bosenga ya lisalisi ko uta bipai na bipai ya solo suki boko sunga biso toko mema maye bino boko pesa biso na chaîne ya mama liputa television pe boko mona yango pamba te tokoya ngonga ba signé bongo billet de sortie mama lolenge akoyamba mbongo lolenge akopesa docteur lolenge bakosala masolo nyonso na ndenge biso tokomema eti na ndako na ye bino moko boko mona masolo tu ndenge nini ekoleka yango pona parti na biso mususu tolingi tokende na ndako na ye tomona lolenge nini na niveau ya ndako lolenge nini azako bika kuna. Merci pour la fidélité na bino très cher téléspectateur ya mama liputa télévision tozwami bongo epai ya mama na biso ndeko na biso oyo vraiment bomoni bino moko lopango place sikani ni azwami bomoni bana neti tokuti na tokuti bango vraiment baza ya kovanda ezali bongo ko sala mwa pasi na motema yango na niveau nyonso tolobike en tout cas mama oyo a sengeli vraiment kozala assister pona bato nyonso oyo bazali bongo ya bonne foi parce que bino moko bomoni un mois na deux semaines oana ezali vraiment pasi oyo ekomeli ndeko na biso ya mwasi neti boza komona na sima na ngai ezali bongo mwana ne mususu ya mobali donc ça pe yango ne pe mwa pasi tozali vraiment pona oyo etali monato te mais tozali kolakisa bino maye vraiment ezali kokende solo solo awa na mboka ya Uvira awa nde esika nini ndeko na biso avandaka awa nde esika nini ndeko na biso azali pe konyokwama ya kosakana te mobali na ye deja 5 mois depuis akindeki na Kindu pe asali nini akati contact yango mpona bandeko na biso nyonso oyo bazali kolanda biso boyoki na maloba na ye alobi ete soki ozali na lisalisi na yo ekozala ya malamu osala yango na numero wana ezali kodefile na bande passante po esala mwa kitoko en tout cas tosepeli ya tro mpona bato nyonso oyo bazali kotikela biso commentaire ya espoir eke bakosunga biso ekozala malamu biso pe tosunga mama na biso oyo mama sijue tena kama unakuwa na jambo ingine ya kuongeza kwa hawa watu wenye wanakuwa wanaangalia televisheni yetu mama liputa television. Ingine ndeza kuwa nao tu ya kunisaidia juu nipate hisi ya mie na miku kwa natafutia watoto msaada kidogo juu nikuwe nazunguruka naangalia kuendeza watafutia ya kukuli. Okay, bakisi seka kama loba oya lobaki soki vraiment lisali sezali ekozala bien abo sungaye na mwa commerce yango nde pe mwa makambo mwa molunga mwa commerce soki ezali bomoni ke ekosala mwa bien po abanda koyeba nini oye akosala po aleisa bongo bana pe atangisa bana donc on se dit à tout à l'heure.